Combattant et combattante, bonjour. Combattant, nous sommes sur le coup de Polo Zambé. On a fait signe à Nayo. Fait des vies pour toi à la tombe. On a fait la qualité à mon cannabis. Nous sommes les débats que nous sommes combattant. On va t'avoir ça à Nayo. C'est ça, c'est ça, on fait. Attends, on a fait un monde gratuit. Moi, on a fait un ça. Il de faire ce vivant. Ah, on a fait sa mise en garde. On l'a dit, Binomoko. On a fait Gilbert Kankonde. Gilbert Kankonde a aussi fait la déclaration à l'Obigoé. Bande Konabiso soi-disant bazokota makamba militaire. Cette fois-ci, eux sont partis Songolo. Parti Pakala. Ce que l'Obi makamba militaire, il va bien bakosala yo mukama. Il fait c'est viva. Les gens rappellent Tobengi Bango Mato. Combattant d'élite. Mais l'Obi boye tous à la serein. Mais mambo mona dit l'Obi na Katanga. Ande konabiso oyo tozo benga ya inafek na ba combattant batambola ki ne fiske pour batambola na Katanga batambola ki na Katanga on a ko rappeler oyo to bengi gouverneur ya Katanga parce que sécurité zalaki na Katanga makasi batamboli combattant même to mona di gouverneur ya Katanga lobi o ba batamboli wana baza baluba même bomona ki na yamataki na créneau oyo tobengi kingwa kumwanza ake akomelie na bureau ake ko rappeler ete awa yeba mema makambo ozoloba biso tozolite contre tribal na kati ya République démocratique du Congo makambo ozoloba et défendre kanda yo moko bazo rappeler ete oyo tobengi province ya Katanga et sécurité koti makasi IDPS c'est viva IDPS c'est viva okobango tokobangisa oyo ekoya merci combattant ntango kingwa kumwanza akutani na gouverneur arapele ete ayebisi ye boye le fiscalien toloba na Katanga baoyo bamarché bazali échantillon ya peuple congolais ezali ya tribu moko te awa na Katanga mutu nyonso azali soki bamoni mambo tambola bien te il fallait rappeler eux c'est pas le moment tokoki ko permettre ba marché salema na oyo tobengi na province ya Katanga même yeba na moment oyo kozokendele il fallait yo s'occuper de la sécurité oyo tobengi ya peuple congolais nyonso na kati ya ville ya Katanga combattant merci président la uti koyebisa bino awa makambo esalamaki na Kasai oyo soi-disant bandeko na biso soi-disant bazalaki manipulé na Ngoi Kassange parce que boyeba bien mokolo wana ezalaki procès ya Ngoi Kassange mokolo chef de l'état mokolo ya campagne na ye oyo kokita nakokita na kati ya Katanga oyo babomaka jeune moko étudiant mais ezalaki procès oyo ndeko na biso Ngoi Kassange il fallait aya kosamba mais ezalaki na groupe ya oyo tobengi ya bana bazalaki tellement manipulé bazwaki na badrapeau oyo Ngoi Kassange asalisaki bapesaki ne tous badi bomarché mpona maweja junet mema nazoyebisa yo esimbaki te merci asepeli bandeko nyonso biso ya Kasai kala mingi te bozoyamba mama Denise azoya kofete na bino oyo tobengi mokolo ya journée de la fête na mama Mat Kasal IDPS viva parce que combattant na moment oyo bouti kolanda donc oyo FARDC oyo outi kozwa na lac oyo tozobenga lac Albert c'est la toute la première fois pendant la République démocratique du Congo et seulement FARDC bauti ko adopter bango tobenga na bakano balobi merci na chef de l'état to banda ko sillonner nango na mai moyen ba rebelle ba kotela nzela ya mai ezate IDPS viva balobi c'est la toute la première fois to pesi mokonza mboka Maximi plus tard aussi awa bozomona lobi Hippolyte Kazemere Kanambe mwana tonton Mutuale chauffeur ya defao mwana mama Maxeline oyo ti lelo mama Olive regretaka nde babengaka orive ayebisa ye papa nde ozali ozobenisa kombo na ngai IDPS viva lobi abengisaki oyo tobengi toute couche ya bandeko na bango ya FCC yango omonaki oyo tozobenga ale atundu alelaki na monoko ya mboka kombataka lokola loba te nazoyebisa yo kombata ale atundu aleli na monoko ya mboka alobi boye nesengeli coalition FCC cash ekabwana te parce que biso nyonso tomonaki ete
IDPS basalaki évaluation na bango oyo tobengi ya 100 jours ya mokonzi ya mboka ya une année ndenge adijaki na République démocratique du Congo. Maintenant epekisi te tozosenga na bandeko na biso ya IDPS baya tosangana po ete tosala mpe oyo tobengi bilan ndenge mokonzi ya mboka mpe atamboli parce que baya na souci oyo tobengi coalition RCC ekabwana te. Nde nayekolanda information moko na Egypte chef de l'État lere bainterviewaki na bajournaliste bayebisi ye boye oyo tozobenga awa na mito na République démocratique du Congo intérêt ya peuple na intérêt ya coalition yo ponini facha lobi ngai nazopona intérêt ya le peuple merci combattant mais plupart aussi facha mataki na créneau aye koyebisa ye boye nde toye komona na mboka na yo oza le seul gouvernement oyo eza na baministre rebele facha prometaki bango kala mingi te na kosala gouvernement oyo ekozala na baministre mike bisika ozali kombata yebe awa tozoloba Jani Mabunda oyo tozoloba mwasi ya kuba Jani Mabunda le fiske mokonzi ya mboka atielaka bango piège avamata akende oyo tobengi na mboka ya libanda atielaka bango alobi ete il fallait bamodifie quelque oyo tobengi baarticle ya constitution na biso ya mboka parce que oyo tobengi bagouverneur bavotaka bango lisusu na badepute provincial te babanda kovote bango par rapport ya peuple yango omoni eloko wana bazotya yango bakrino combattant puisque Kabila aye kokebisa bango lobi na réunion bakotaki mais Ilu Lukamba répondaki Kabila aye koyebisa ye puisque bola na journal moko bazoi biso tango fort akomi kolala na bistro oyo tobenga na permanence apita à part aussi oyo tobenga ale atundu alelaki na monoko ya mboka eloko etamusinga ale atundu aye kosala message alobi ete babetaka likofi oyo tobengi na nzala ya banzoi te biso ayeba bien ntango tobetaki likofi na nzala ya banzoi tomemelaki bango oyo tobengi milinga epanzi bango ander yango ozomona Lambert Mende arepondaki bango bomoni bameki bino kaka na démocratie ya moke tala nde bokomi yembele IDPS viva combattant de lutte yango toyebisi ozala serein awa bakomi yembele na réunion Kabila président alobi boye bozala angele na minute oyo batiaka na souci po dissoudre oyo tobengi assemblée mais bino bozala angele soki abeti boru wana biso tokoprécipité po ete tozwa oyo tobengi evariste bocham tobwaka ye na seni moto akosala makambo wana bapesi pasi oyo tobengi na ntambo emwamba IDPS viva eza bamoko ya bakabale oyo Kabila oyo aprécipitaki nayebisi bino Sylvain Mutombo na kati Afrique d'ici ake koretire bapareil oyo tobenga na espionnage oyo basombaki na ndeko auti kokufa Delphin Kaim yango babengi ye biso tokanisaki ezalaki ka bapareil ya espionnage na baarme moko na ndenge moko ya kosangana te combattant yango toyebi biso gouvernement ya RDC bakosufri te mpona kosomba baarme Kabila todepanse mbongo na ye mpona kosombelaka biso baarme IDPS viva tozokoma toujours na prophétie ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaka laisse Kabila akozala bloqué quelque part mpe akozala mbrie akotikala ye moko na mwasi na bana na IDPS viva bino moko bolandi na bandeko ya LCC ala mingi te bazoprepare bitoko na basi na bana na oya e parce que balobi tokomi na éche IDPS viva combattant de lutte na info toza nango du jour tozorapele bino tolobi quand même bisika tozali tozala na mudi prochain tozala na boyimokrasie epa na biso bomoni mokonzi ya mboka auti kobeta mbela alobi liti contre la corruption na kati ya RDC yeba déjà combattant bisika ozali ose préparé toyebisi yo ntango bakotinda yo na mosala makambo kolibisa moto aza te toleka bato ya DGM moto ameki alingi combattant simba ye ander merci combattant nalobi combattant o défendre oyo tobengi drapeau ya IDPS tolitaka litie tolitaka mpona oyo tobengi bavaleur ya démocratie tolitaka oyo tobengi respect du test combattant bisika ozali ozala angele oyo tozobenga mpona kokanga baantivaleur IDPS viva combattant na bainformation na biso tozali nango yeba chef de l'état Fachi Beton Fachi Bikurushi lobi azalaki na mabele ya bankawa mabele ya bankoko na ye lobi akitaki apati ya oyo tobengi 21h lobi na sepeli na kei oyo tobengi ya tous les combattants oyo azalaki na kati ya champ de bataille mpona koyamba mokonzi ya mboka na ye kitoko Fachi apromettre bino quand même le fisc
akozalaka mpenza ya bakongole nyonso epuiske soki bandeko na biso ya este kimi ekoti kombata na topromettre oyo ete d'ici bientôt mokonzi ya mboka abeti mbela oyo tobengaka avion oyo ya biso oyo ebandaki kokende Dubai oyo ebandaki kokende na kati ya Turquie ainterdit yango alobi ekende te parce que ne puiske bauti oremate na Turquie bauti okanga ka ya Ebola lobi na Afrique ici bakangi mpe ka ya Ebola idps viva mokonzi ya mboka na susi na ye coronavirus na susi na ye na minute oyo deja nde aza alobaka atiaka moto na centre ya makambo nyonso deja batieli bino centre eza na oyo tobengi na nzele centre mpona soki moto aza na kolera bake na ye kuna idps viva mais mokonzi ya mboka interdiaki avion oyo ya oyo tobengi ya Turquie voyagaka te me na présence ya mokonzi ya mboka ntango avoyage avion wana ebanda kosirkule idps viva topesi mise en garde na bato ya DGF combattant de lutte awa tozokende susu na information mpona korapele bino lisusu awa mema bolandaki Sylvain Kasongo alobi boye nazokita oyo tobengi na baekala nyonso bisika bato batya bamituka ekoma lokola bandako na butu bato bakoma kobatama bakuluna bato balongola bamituka na bango na nzela baidentification ya bavekile nyonso na kati ya bakwate combattant babetisi ete c'est le moment tozopesa bino rappel bisika nyonso atiaki mbambala nene na kwate ubie ogara mutuka na yo memango na lupango ubie okebomisa yango na commune Songolo soko otia yango tuta tour ya boulevard yeba deja bakolongola yango bakebwaka yango na mitendi idps viva combattant de lutte balobi mpe lisusu bazoverifie oyo tobengi baplaque bazoverifie oyo tobengi baplaque ya mituka bazoverifie baplaque ya mutuka bapok mpe na peinture combattant kala serein awa toyebisi yo faci beton toyebisaki bino yeba nzete oyo komatela yeba mpe nzete okoki bautaki koyebisa yo oyo tobengi général oyo tobenga ya bapeme général Jajija awa tozoloba awa na prison ya Ndoloe bisika ozali yebela bandaki kotambola na fait de route oyo tobenga ya passé oyo tobenga ya présidence mais bayebisaki bokontraite changeur kokotama na fait de route oyo tozokende koluka nini na gouvernement ya Faci abetaki mbela yo ezala yo ministre akobima libanda il fallait ozwa signature ye moko ya bokonzi ya oyo tobengi ya chef de l'état komonaki quand même na présidence combattant ekowakani minini aja sekir Vital Kamerhe komonaki quand même na présidence amekaki quand même kokende kopesa bakadi oyo tobengi na bamembre nyonso ya présidence azobeta toyebi bia akotisi bangulu ebele quand même toseni identification ekota wana oyo tobengaka siaima idps pipa pacipe mpona lelo abuo Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.